Maniké tanga bien. Lettre recommandée. Oeza place au fan d'Atana foyer. Oeza ya offra. Maniké yo olobi ke ba ebio na komba maniké te. Na combien on a lettre na bi ke ba beta kan internet maniké. Bakomona compte TikTok na yo, bakomona réseaux sociaux na yo, bakomona nyonso ya yo na elongine ko bima maniké. Foyer no bako vérifier. Na bisi bango soki baza na posa renseignement encore, baza na posa ba preuve ba benganga. Nga moko na ko se représenter kuna na pesa bango ba preuve. Oyo ezokota awa oyo ezokota awa. Donc maniké, courage à toi ma sœur. Courage hein, courage à toi. Merci. On voit. Oyoki elenge ya Congo. Tapelema. Maniké tanga bien. Lettre recommandée. Oeza place au fan d'Atana foyer. Oeza ya offra. Maniké yo olobi ke ba ebio na komba maniké te. Na combien on a lettre na bi ke ba beta kan internet maniké. Bakomona compte TikTok na yo, bakomona réseaux sociaux na yo, bakomona nyonso ya yo na elongine ko bima maniké. Foyer no bako vérifier. Na bisi bango soki baza na posa renseignement encore, baza na posa ba preuve ba benganga. Nga moko na ko se représenter kuna na pesa bango ba preuve. Oyo ezokota awa oyo ezokota awa. Donc maniké, courage à toi ma sœur. Courage hein, courage à toi. Merci. Au revoir. Maniké, ngayo na yo déjà la préfecture hein. Moni préfecture en ngoyo. Nazokota bientôt calamité. Donc maniké se préparer hein, se préparer bien. On a aussi déjà place à demandeur d'asile, na ticket bon ba information. Balobi bazo se renseigner place aux a. Bazo tinda courrier na foyer aux ali. Donc voilà, nazawa na préfecture na biso. Nazonga na butu pour na bana msala lobby. D'accord? Yango. Mec nangai petit nangai kotika makambo te maniké il faut azonga Congo azonga kosala musala na ye nyakero akopesa ye poto ezalaki nango bien te pona ye il faut maniké azonga il faut congolais nyonso oyo aza conscient oyebi ke mboka eza ya kobeba mboka ezokufa il faut kokeporte maniké plainte parce que bambongo bazolia eza bambongo makila. Comment c'est possible dans pays moko souffrance eza makasi pasi eza makasi yo eza na poto batindelaka ye mbongo yo toza na poto pays ya opportunité ozwaka mbongo oliake pourtant bato na bato bazozanga ata $1 kongola vivraka na to ya 50 centimes par jour wana selon ONU par jour kongola vivraka na to ya 50 centimes pas même $1 sur la maniké bazwaka bambongo ezouta Congo eyelaka bango awa donc basali le même cas Félix Abamela osala tanga alaka na poto asalaka te ake na poto akomi milliardaire akomi riche olayiba kaka ye moko akomi oyiba atindelaka akoropa na susu bato baza na poto akabolaka na mbongo ya Congo vraiment ata bino moko mbongo yango eza nano combien ozope obongisa mboka kan kolongola déjà $100 $200 $20 1 million 500 000 chaque fois bascandale économie ezosala na mboka wana sikoyo peuple akobonga kan maniké azosepela ndenge nini bazotindelaka bambongo azolakisa bato $. Donc congolais nyonso faut porter plainte po bato oyo baye vraiment kobebisa poto. Merci petit nanga PM landela makambo oyo tina suka epuis baplainte ezokontinue biso nyo totoka ekoti tosambwe tolembi nzambe tovanda tozela tolembi mpe pasi eleki bapeuple bazeyaka mbula nyonso kaka likambo moko baliaka na ntongo balia na midi mpe na pokwa ye bana bakendaka kelasi mpe ya mikolo nyonso batata bamama bakota misala na mboka ye bato ya maladi bakuta l'hôpital lobakisi etona wana tokoyokana maleme longe beti This just in, police officers in Lancaster, Pennsylvania were asking people to be on the lookout for a man who robbed a store. And I think we do
We do have his description. Can we take that? Let's take his description. Yo mon a fille capable. Yo mon a fille capable. Aussi problème na batu so poto. O mon a qui on li patite. Aussi ba problème na batu wana Lyon. Babina ebisa wana Lyon. Tambola tala sima. Donc yo za balancer. So ba problème il pas ba noir yo sola na ba mbila ou balancer batu. Il ba reçu problème na ngati na batu belé ba congolais. Ba bien yo mon a balancer batu. Ah bon? Donc biso toza na problème awa nzo kande za na bateau ba kendaka na funda bateau ngako comme on a na préfecture ya na mundi mais la sepeli kaka TM et sungayo et somoni yoko sali et ko sungayo pour loko ba salo na nzela tambola tala sima ngana conseiller somba bomba climogène pour modèle ba canelio na Lyon ba pelle na zui makamba sala yo nyonso ezaka faute na biso communauté topesi ba epave maloba na kati ya société bato so baboite noya bourrage ezotala vena moto so azaka mikate nde abimi mbaso so azaka wesende ya mabele moto azovaloir même canard boite te mais topesi bango mpe matoi toyebaka mpe kopona nyonso ezaka biso Et voilà, là nous sommes à Bruxelles, hein? Dani Bokombe, Tsunami, et Ramsès, ainsi que Big Saga. Saga. Donc voilà, Spiritus toujours. Bana béton. Ah oui. Bana béton, bana Denise. Bana maman Denise. Eranyakero, l'héritier du trône. Bishaba Banyankero. Mbote bandeko ya kolobeza te eloko kaka tokoloba Jaël Lukoki Show merci. Tolana eloko bakisa na makambo yo lobi te po lobi nyonso oya na makutu ya koyoka ayoka oya bone koyoka etaliye Joël beti nyonso oyo congolais abandai kozela ayoka. Merci Lukoki, merci Jaël, merci Show. Bana mibali oyo to benga ba Big Zaga ba onyo to bandosa ba théâtre ba Dani Bokombe bango babanda kopo oyo ya Denis Nyakeru ya Oliaka Bambongo et ya ba Congolais ya makila ya souffrance ba Congolais ya misère ba Congolais ole ba soutenir soi-disant Nyakeru na bango a projeter mbongo wana na social ba Congolais bango bavanda kanano na poto baza bana poto baza na opportunité bele ya kozwa misala ba gagner ba mbongo salaire likolo ya $1000 $1200 même 2000 2500 euros mais ba préférer ba Chine Congo ba tiktokero nyonso poto bazo Chine Congo bazo contribuer te pour le développement ya Congo bazo préférer bato wana ba yibaka na Congo ba pesaka bango ba mbongo po bango basalaka bango ba propagande misère pasi souffrance ya bato nyonso oyo bazo vivre elobela bango rien ba militaire na front bana ba minduki te ba biloko kolia te bazo vivre situation moko terrible oyo biso na poto tozobwaka biloko kolia mais ba garçon yo na bana baso ya poto ba mama Congo ba manike ba préférer na bango mbongo ke batika bandeko na bango na passe. Merci. Et voilà, là nous sommes à Bruxelles, hein? Dani Bokombe, Tsunami, et Ramsès, ainsi que Big Saga. Saga. Donc voilà, Spiritus toujours. Bana béton. Ah oui. Bana béton, bana Denise. Bana maman Denise. Eranyakero, l'héritier du trône. Bishaba Banyankero. Les larmes que je coule là, s'il te plaît, les larmes que je suis en train de faire couler là, ça sera la dernière fois. Ça sera la dernière fois que vous allez me voir mettre mes organes. Vous avez compris? C'est la dernière fois. La dernière fois que vous allez me voir ici, parler de votre foutu pays à la débile. Foutu pays à la débile. Vous avez compris? Ça sera la dernière fois. Les larmes que je fais couler là. Calme-toi, Gigi, s'il te plaît. Gigi, s'il te plaît, calme-toi. Calme-toi, s'il te plaît. Gigi, s'il te plaît. Tes enfants ont besoin de toi.
Maman Denise na kolandi saba audio na yo sepela na ngate. La première dame de la République démocratique du Congo, Denise Nyakebuti Sekedi, se retrouve une nouvelle fois mêlée à une polémique impliquant plusieurs chroniqueurs et youtubeurs congolais. Selon le propos tenu par certains d'entre eux, plusieurs chroniqueurs et youtubeurs congolais seraient en contact avec son entourage et recevraient de l'argent pour prendre sa défense chaque fois que son image serait attaquée sur les réseaux sociaux. Au-delà de ces accusations, cette affaire soulève surtout des interrogations sur la stratégie des communications de la première dame. Le fait que son nom soit régulièrement associé à des chroniqueurs et youtubeurs dont les méthodes et les prises de parole sont parfois controversées pourrait donner l'image d'une communication peu maîtrisée, voire légère. Et bon, on va finir Fachite, Fachazanan. Fachazanan, il va finir. Kabila peut finir. Kabila peut finir. To finga pe Kabila. To finga pe Kabila, Fachiba finga dena. Matama mine na bafuta. O pera kana na finga Felix eh. O pesa kana na finga Fachi. Matama na mine na nazana. Azo bimisa mbonga Kongo biso to liate. O pera kana na finga e matama mine wana. Keba bongisa maboko na yo wana bongisa maboko. Bongisa maboko no soso koma. O pesa kana na finga Felix. Keba azo bimisa mbongo ya pamba. Bemba Felix Sekedi nyama matama minene. Voilà, biso tout romo kumisa ba mikonzi. Biso tout romo kumisa ba mikonzi mboka. Soko pesi mbongo to kumisi yo. Wazo manga akominga finga yo moya ufinga. Jana ya ufinga. Yo mo obatami kuno zo koma finga mata ya ufinga. Mata ya ufinga to koma finga ya ko mata sa demand ya ufinga. Obanga bagolia yo obanga ogondi mazela. Voilà. Ndenge toloba batu tout bazolia mbongo ya gouvernement. Ngape na changer ka. Soki muto ananga a contacter nga. Apenga mbongo na kumisa nanga. Soki muto a Felix a contacter nga. Na kumisa Felix na kumisa Felix. Comment tozolanda ba intérêt na biso. Tozolanda ba intérêt. Place mbongo ezali biso tokokumisa. Place mbongo ezali biso tozokumisa. Nga na kokumisa Felix soka penga mbongo. Na kokumisa nanga soka pesinga mbongo. Na kokumisa président Sassou soka pesinga mbongo. Tozolanda ba intérêt na biso. Mama Congo azaka combattant. Mama Congo azaka combattant ba pesi mbongo akomo kumisa Felix Tshisekedi. Parce que Mama Congo azolanda intérêt na ye. Ba Mama Congo, ba Chantal Bola, ba Manike, ba Choupette, bazolanda ba intérêt na bango. Bazolia mbongo gouvernement, soki bozoye bate. Soki bozoye bate, Mama Congo, Choupette, Chantal Bola, Manike, bazolia mbongo a Congo, bino bozoye bate. Ngape na rolia mbongo a Congo wana. Soki oza mutu ya nanga, oza mutu ya Kabila, oza mutu ya président Sassou, oza mutu ya Félix Tshisekedi, o contacter ngai na kumisa yo, na kokumisa yo. Naza libre. Besoin numéro nanga. Numéro nanga eza la page nanga ya mwana. Numéro nanga eza na page nanga ye. Oza mutu ya nanga, oza mutu ya Kabila, oza mutu ya Félix, oza mutu ya Sassou. Armée Nimekwanga. Armée Nimekwanga. Attention, ça va. Bon, on vient à nos chevals. Vous avez dit quoi? Vous insulter? Vous allez quoi? Porter plainte? Et puis quoi encore? Vous allez taper les gens? Il paraît que vous allez nous refouler, nous allons rentrer au Congo. C'est qui? C'est le ministre de Justice qui le dit. Il a porté plainte où? Interpol? Apparemment, on dirait l'Interpol de chez vous. Là, ça arrive même pas à prendre Béni à Brazzaville pour le ramener à Kinshasa. Ça serait un peu difficile pour notre Interpol de nous ramener des États-Unis vers Kinshasa. Ou de la France, de la Belgique vers Kinshasa. N'est-ce pas? Ou du Rwanda. Où se trouve Denise Dissochoa. Bon, je vais dire ceci. Vous avez dit qu'on a insulté la première dame. Et puis quoi encore? On a insulté toute la nation.
Et quand la première dame nous fait insulter, alors nous on est quoi? On n'est pas congolais. On n'a pas le droit à vie, on n'a pas le droit à la vie. Nos enfants ne sont pas des enfants. On n'est pas des mères de famille. On n'a pas droit au respect. Elle est tellement première dame qu'il faut toujours qu'on la respecte, on s'incline, on lèche les bottes. On doit implorer, prier, prêcher, évangéliser, crier, implorer le nom de la première dame. Quand elle nous insulte, on doit entrer dans nos chambres, aller pleurer, pleurnicher, crier vers Dieu, parce qu'on a affaire à la reine de Saba. Vous vous foutez de notre gueule? Hein? Des fois, yo bolola papa na kolongoli sopa mama Denise yo ebinga ite. Na tchano ba audio na bino na longoli so na mama Denise on accompagne ke o atambola ngena ba bololé. Zelo omona na ba audio ba kam nyoso no ba mama Denise lo kuta. O tata nao. Yo, o tata nao. Thank you for everything. Bon, naeli ba on ba bana misala leo naeli na sala mkiteni jiso choix. Ba misala na biso, bana misala. Parce que moi quand moi j'étais avec eux, ba ko lukabinoté. Ba misala boza bien. Ba misala il y a 500, ba 800, ba 1000 euros, ba miso ba 1000 lukanam. Ba misala. Première dame a kofingama net na film parce que elle n'est pas sage, elle est bête. Hein? Ah. Chege wane poto ntumba boula, c'est mec qui n'a pas son bakasa, c'est son pouvoir. Et ça y est Félix a son pouvoir wapi. A plus son pouvoir, mais n'enga zana boé. To imiliaka tous les jours. Seule personne ne peut se moi valer nga. Bébé les simbi, hein. Bébé les simbi. A kofinga ma poza première dame à Sitoche, première dame à Zoba, première dame à Kisengi. Voilà. Première dame à Mungwa, première dame à Lele. Tant que je n'en ai pas de vie na e. Mais moi y'a ba kadjosha. Donc elle peut payer des gens, ba finga batou, bandima, pour que toi na banati toi na famille té. Les amis, quand vous voyez Jekoko dans une histoire, c'est la première dame. Ngaïta n'a pas ma prison officiellement pour l'instant makala. Mouta me dit quoi? La première dame te fait des excuses. Alobi bengaye beaucoup tana. Ok? J'appelle la première dame. Je lui écris le message. Namoni Jekoko Moulou m'appelle. Oh, petite sœur Boni, je viens de la part de ta belle sœur Ndoi. D'abord, j'ai des réticences. J'ai dit, ah, Nanazana contact n'a été. Il me répète le message que j'avais envoyé à la première dame. Que ne pense pas comme là qui Yaya a Salinga vu. A ça que, a quoi rappeler là. Mais moi, je dois sortir du pays. Parce que je devais me faire soigner. J'ai compris, m'a dit qu'il est au Gabon. Première dame a tinda zonga. Na bengi absanga ayamenante au milieu absanga que ba mabiso jeudi OK to yokani 11h je quitte là na kena na cheli moi na musa Oyoki elenge ya Congo.